Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, bonsoir, bandeko, ba papa, ba mama, o baza Rolanda Afro, na ba leki, o baza Rolanda Afro, Congo News TV officiel. Vraiment, ba mbote na bino bisika bozwami, pona Rolanda, émission na bino ndeng bolanda kapo, awa tuyela bino toujours ba nouvelle ya bien. Vraiment, lelo, information o tomemeli bino na mokola lelo, ezali kaka makambo etali, mboka na biso Congo eza kokende toujours malamu te. Eza kokende toujours malamu te mboka wana oyo nzamba pesa biso yango. Tundimaka te tolobaka te ke biso moko tokanaka te tobotama tozala ba Congolais. Nzambe ne mutakamataka pesa biso espace wana. Mais espace na biso tope ba pesa biso tozoya bandeni na kosploiter yango te. Ndenge nini ya kosekirize ya ngote. Bandeko ezali pasi mingi na mawa. Ezali pasi mingi na mawa. Na kotiela bino video oyo pasteur moko alobi. En tout cas, soto za ba pasteur ndenge na kata Congo. Mboka na ndenge bunga. Mboka na ndenge ne bunga kala. Bandeko nanga. Avegle. Moto abotama azomona te. Na biso moto botami tozomona. Tuza koyoka. Avec la yoka akaga mea mona kate. Biso pina toza na misu ya kumona musika. Me toza ni nangote. Oyo bandeko na biso ba vegle baza koluka kutu. Ba mona. Me biso nzamba pesi biso ango ofele. Me tozo ye baka nini yako yeba makambute ya kumona musika te. Makambo o passer o ya lobi esalinga ba chef de poule. Meza makambo ka onga pe na banako lobango banda kala. Meso ba pasteur baza ko kende ko teyaka na kati ba église. Makambo ya boya mboka na bango. Atukandie azo lokumu. Makambo o passer o lobi bande konanga. Ngana za na minga ko lobate. Ngana za na minga ko lobate. Ngana otila bino kaka oyu paser alobi. Ezali pasi na mawa. Mboka na biso, tukena ko dekuvri vwa meme na chaka kutu libanga ona kati ya shen na biso. Eh? Libanga bazwi libanga. Eza loko la matier moko buwe. Nazobo sana kombo na nguwa, ekiminga mwa mkye. Pierre wana soki kako chango kaka, eza na pole nord na sud. Soko kama tu cheka connection ya nini ampoule oche desinga ya kura continue za kura continue parce que libanga ne za kura continue ndenge tumuna ba battery ba batterie ba chaka na ba voiture na ba biloko msusu za kura continue parce que eza kura moke bomagate uzomone ko chape ko sala pe mutu degate kura ni alternative ni mutu sala rande dega o tumuna lokwa na badaku eza ba parsi par la eza tam sa ba machine bani waneza ba courant alternatif me ba courant continue o lokola ndenge ndeko na biso oyo papa passe na biso oyo oyo awutu koleka awa lobi ndeko na biso vraiment donc place ozali nzamba zo lokumu nayo parce que oza pena vrai patriote parce que ozo bunela pena mboka nayo ozomona donc Pierre wani zaliki soko kama tu chekaka eza entre Paul non na Paul si. Soko chekaka koneksyon kaka basinga wana omona mwende zo pela papa. Me, tuzana ba biloko ba produi ebele na kata mboka na biso kuna to dekufri na ngote. Bino boko linga kaka mundela iya na mboka na bino pa dekufri biloko wana. Tango ko dekufri biloko wana banisi koko koboma bino, abandiko sala bino mabe, abandiko. Donki, na heba kate biso ba pepe kwa mwende tuzana nenge nini, tuzana ba naif. Toza naif. Bozo uwe la kibokonzi ya kozana ba plasu wana, olibo yeba ndegi nini ya kosala. Nzambe na nga. Nzambe na lola. Nga na yoki mawa na mutema. Nazoka mawa na mutema tina lilo uyo. Mboka mubimba, en gouvernement,
Donc il y a kaka surtout au wana mususu azo soki gouverneur soki nani azo soki ministre ya nini ya media soki bobenga ke soki nani muya tuka yé na yo wana bandiko loba loba babubar na yé papa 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 oh nous avons quand même repoussé de rebelles kutcheri ma bilo wana ka bayaka nango vous êtes là toujours ya ko repousser ba rebelles. Natika kumona mboka o ezali lembele ya boyete lokola Congo RDC toza ba lembele moko nanto tumona te eza mawa la RDC mboka wana oyebi mboka wana ba banga kango na Afrika me tokoma lokola mboka ne koma paswa mutu nyo sota linga koti abimi. Mutu nyo sota linga koti pe avani na ipa sakani nenga lingi. Atongine pi bitonga tonga ndeba komiko buka buka mikolo. Atongine nenga lingi asala mutema ne sala asali. Soka linga chani pe bakanivo kote bakanivo chene lupangu ne nikola kanivo. Dongi mowa. Mboka kaya sala nzala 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 nzala. Eza mawa turo. Eza li mawa pona Kongo. Eza li mawa. Mboka ana biso moko soto temila ngote mawa turo. Papa passe à la gamme d'appeler bino solution. Solution ana makambo lobi azali na raison, azat totalement na raison. Papa imi baza ko linga biso bazo linga biso te ko aider biso te na babilo kwana. Mais kende pa Poutine. Poutine ga aider yo. Batu mingi na mon na te babanga Poutine, babanga Russie. Ata ba guerre ande zo sala makuna na Russia kuna na nini? Na Ukraine, mais il y a zo continuer ko détruire là, donc mutumwa ako empêcher azate, bango nde bazali batu otoko ko bakoko kende kuna gouverneur biso solana bango, ba aider biso na ba arme, po mboka wana o wana bazako ya ko beta biso Rwanda, donc bamba zozwa ba bazozwa minduki parsi par là. Ba Amerika bazo tinda bango, ba Angle bazo tinda la bango, so bino bozo e bango te. Ezali mawa. Ngana lobaka yango men fwa awa. Biso to sambe la makasi. Na lobia na Afrika wana ba sambe la koleka na FDC bazate. Me mboka ngo, tozo boto lango te. Mboka ba boto laka yango nengo wana te na ba priere. Donk wane zalo kola, biloko oyo ba... ba kabila ba yela kabino obosambela kabiglise kume bele bele balasi bino bapongia ba bebe ndenge papa kondo chiseke da lobaka bazola sabino bapongia ba bebe na balosambu bino bo yebisanga banda guerre wana e banda esali soki ba 21 ba 20 quelque année bo yebisanga yi solution yi tuzwa na mboka wana. Boyoka déjà ba kangata kaka o ba bomi troupe moko boye kwa ki kote moko bo ba panzi bango ba détruire biloko na bango voire même ba kamati ba boto li bango ba biloko wana banini biso kaka gouvernement soka e kaka na point de presse nous avons to bengani bango tozo linga ke to repousser bango wana ba langage na bango za ka ko repousser nana mona mboka naif boyeta to repousser kaka. Nani na mona tala kuna Putin kuna zako détruire azo détruire pe ba tukutu na peuple na ba peuple kuna ba zako kufa bile komika kote bona bobona boye ote soto kamati to attaque kuna population ba zako kuna banini bani mais population na biso po guerre nyo soto ba kufa kaka siko yo so bino lobi ke ba population lokwa ba zawa na to ko tirer te to ko sala boite. Ah, donc bino ndebo za ko soutenir ke babo ba peuple na biso parce que mboka na côté wana ninge za wana peuple congolais a ko sila te donc alo baka ke non peuple congolais ko sila te donc peuple congolais a za toujours so babo mi ata 2-3-4 o babo ma ko so ba combien de millions to le bi ke te ke babo ma mais guerre nous surtout ba kufa kaka siko na perte auto sali ya bato ba kufi soki plus de 20 et quelques millions. Il y a peuple au Babomi na Eskuna. Pour ça, il y a 10 millions de terres. Et les gars, au-delà, il y a 15 millions. Si on a un moto à Koufi, il y a un moko.
parce que bolingi bo sécuriser territoire wana bolingi bo bokanga ba masisi wana parce que banini bo benga ngo ba mboka na bele bele po ba komona on peut mo ki mare sa makasi mingi bozo ko akutu ko sala ya ngote bozo ko sa peuple congolais karaté to zo ngato sécuriser peuple na biso to zo ngato sécuriser peuple na biso c'est que to se bozana makasi ya ko bundati buti ya okosa bozo nyo ko la peuple congolais. Vous avez la peuple congolais, vous avez besoin de la guerre, nous sommes tous battre gaga. La perte humaine est à la gaga. Mais nous avons besoin de la peuple congolais. Et nous avons peuple congolais, nous avons besoin de la peuple congolais. Nous avons besoin de la peuple congolais. Nous avons besoin de la première raison, nous avons besoin de la deuxième raison. Nous avons repoussé. Donc ba mbaza ko attaqué biso to ya ko repousser bino moko na kata mboko na bino ndenge za wana penda na Congo ndenge za wana far de ce tout le baka far de ces ali armée à makasi bien sûr mais bazana be bundelité bazana biloka malamu te o bako bundana ngo mais pourquoi ba to ba ko attaqué bino na kata mboko na bino pona ni boko sala bango système teke ya ko contourner bango bo kangi bango na kata territoire na bango et puis bo tetouri bango pena bien bien boko sala ngote ndenge ni risi soko ke kota na mboko na ndenge wana oboma bino a oboma bino mbala moko donc histoire wana ba M23 aussi là mbala moko po ba omola pena e awa moto za wana kata mboko wo ataka ba mboka oyo na ba peyika toza na bango nzinga nzinga o toza na bango ba ngola wana yo kene na territoire ni kota osala nini o mwande ba opanza yo. Bon, pour la nini RDC, au salam, pour le barquer, le peuple congolais va passer à une solution. Solution est en moi. Nous avons vu ce qui a passé à Zaro et à Bino. Parce que côté nous, surtout à Zaro et à Bino. Nicolas, vous avez vu le cas de ce ministre de la Défense à Kendaki pour résoudre le cas de l'Italie, les sanctions de la Bissot-Mindoukité. Tirez les lots au Bissot-Mindoukité comment? Bissot-Mindoukité pour Nani? Bosoma ba bibundelite pona nini? Bosoma ba avion de chasse te pourquoi? Bosoma ba auto brené te pourquoi? Donc bosana bino bosoko kosana bino bosoko sana bino peuple congolais ezali maratro ngape na ko nazaka ming pena ko loba mais en tout cas na suika kaona bino moko bolanda ndeko na biso ya congolais pasteur ndenga te na kati église na ye a fungoli na bandime na ye misu losambo to boye yango te mais kokende keteke na sambe la konzambe sunga mboka na biso Congo pe kota he atapa ya nzamba lobatala soki yo moko se défendre te nga na koya ko se défendre na koya ko se défendre pa na yo te c'est-à-dire mutaye ko buka porte na yo ndako ukamati ozo banga na yo hein na pesa example pour bo comprendre mutaye ko buka ndako na yo obie muyibe ko kota na ndako na yo abuki yo mota wa koti ka bo mandiko matekitila otozo ozo ko banga banga me mutona usani aye pinza ajina nu ya kangyo pina ba scotch biembe na munoko tina maboko titi po benga policité a pie pie biloko nyoso to asiminze la pake so po sarani pe a toto lio lisusu ka wana okei libela ozo comprendre situation toza na yango na Congo ya ngwana sikoyo nzambe aloba tangu mutu aza koya ko beta porte na yo soko yebi koza na makasi te kofungula porte te biso ba frontiere ezali ya kufungwama mutu nyoso to akoko kota ennemi ni swa kolinga koti abimi akoti abimi sakani naye oso comprendre deuxième hypothèse
Muto yego kote na ndaku na yo. Eloko nini yo zangi. Yo fo defendre pale na yo. Fo defendre. Fo zanda babiloko moko ta musupo na ko chasse mu ibi wano pina ko. Ubiye ko tia ko sale. Ko tia ipenda donki malalese. Ubiye ko buke yelo ko. Ubiye ko sale soki yeloko nini. Donki fo sale pende loko moko keo la kisaki yo za kolo ndaku wana. Makambo tuzo vive wana RDC yango. Bon, siko bino boloba ke bokomi ba président ya nini ya fufuna madesu ubie ya tsakana madesu ubie zali ya bokula bwanteka non bo defo bo se défendre mboka na bino bo bo chaba ba moyen zali mawa trop pour la Congo pour la RDC zali mawa guerre wana o sa mana Congo wana. Soki ezali ba pays mususu da se sila kala. Ezali faux guerre. Guerre moko mukie. Mais bino moko. Tala tana mona ba faire des na biso. Mona bazana ba biloko na ba lokola ba kano wana soki ya nini. Bazana wana misika misika za soki na ba deux pieds. Omona bazo kota ba nini ba misile bazo kubwaka ngo. Ah nzambe nanga. Babundaka boyete. Babundaka boyete. Ba tonande baza wana ifu ko bundela bango system ya auto bengaka boza ko bundela bango nini bituma ya likolo auto bengaka aérienne et puis musu boza ko bunda ngo na secteur hein donc boza ko bunda de côté o baza ko bwaka ba bomba likolo bino pe musu baza ko kitana se boza ko pusana ndenge tang baza ko sala tangu baninga koko kanga président oya nini ya Côte d'Ivoire nde makamba salaki ba msuba za kuana likolo ba msuba za kuana seti ba ye kongwata e c'est comme ça uzomona guerre ba bunda ngonde ngwana pourquoi pas naval pe oyo ba sonana biso oya mai pourquoi pas ba ko sala ngope tout sala na donc biso makambu nyusu to koma donc ba le chèque ya osala na te numéro 1 ezali mawapona Congo. Bon, au bisou ngana li yela bino ka pona bisa bino ya ngwana vraiment. En tout cas, esani bon, tant bozo yo ngana na zolo ba fro Congo, ezo sala na pas mi pona Congo. Ozo mona, to lobi ki be election ba ka bele zo ya banin. Mais mboka na no soko bozo sécuriser ngote. Soko ji pouvoir yo lokali bozo fo ko sécuriser territorial na bino, oto benga ka territoire na bino. Ozo mona, tous les quatre to za soki na oui frontière. Na RDC tozaka na so na wi frontier ba wi frontier on a fait ça là bien sécurisé avant bo bana ko landa siko sécuriser siko yo ba mboka na nyoso to tous les quatre frontières wana wi frontières on a fait ça là bien sécurisé donc soki ya ngote vous allez toujours mon boulot parce que boko sécuriser ta mususu na côté ya Soudan ba côté mususu botiki yango passoa bato ba kokota kaka ba rebel ba kokota mais soki bozo sécuriser tous les frontières wana tout autour wana makambo ego yate ale oya osala mbeba na kati ya Congo yende muta omona makambo naye tubuna ka ba soldats na biso baloba ka kote omoni bitumbu za bituma moko facilité parce que bazambe zali ebele papa ba soldat na biso bozo lela la pona bazambe zebele hein bozo na ben sigmate o ya ko detecter place ba banana na biro ba rebel wana bazali il faut bozo na ben sigmate na tout hein monde za ko évoluer hein il faut bozo na ba biloko nyusu to ko detecter ka place nini ba to wana bazali parce que ba avion o ezala wana pona ko detecter place ba rebel ezali bazali ezaka nango. Babiloko ebele o esenga ke ko detecter place ba rebel baza ko sala mobulu ezali kakaboe ezala kakaboe ote to za ko repousser bino bo bunda na mboka wana na ba rebel wa soki M23 ya lukuta wana bozo buna bino na ba Rwanda bazo ko sa ba M23 bo buna na banga ndi ngwana hein. Mutu soka zoe ko bwa kila bino ba misi ya ko buna bino ba misi. Bino pe bo buna ina ba misi. Soka ko buna bino machete. Bo buni ne pe na ba machete. Se kom sa. Nzamba lo ba ake.
soki ba miso ba yebaka te atana kata bible nzamba lobe lo moke soki eza lokola ke nde to lobaka ba pesi biso mboka na biso Congo biso moko photo bunda to bundela mboka na biso pa na losambo na to lokona losambo nanu to bundela mboka na biso physiquement nazo lwa bien pas spirituellement physiquement tout d'abord et loka liboso nanu yango wana après to yako sikoyo ko bundela spirituellement place nde nzambe asalaka yango wana bino mo nanu e bobunda kate bozwa maboko bokanga bras croisés bon nzambe ye ata so bozo sambela nzambe okipe bino te a pesi bino pina suka na mukongo oyo pina loba wasikwa pina donki okomona pina suka ne pese pina ya mulili oyo nzambe vraiment a pesa bino pina yango ya mukongo po bino mo boni na bino kobunela mboka na bino te nzambe mpe kosala te po ngai na ningi pina nasisa maloba te nga na tiki bino mpona lobi mpe atro nzambe asunga RDC nzambe asunga RDC me nzambe asunga RDC na priere te to bunda tozwa machete tozwa bakongo tozwa ba epasola tozwa soki nini tozwa ba misi tozwa ba char de combat tozwa biloko oyo ebundaka bien mpona kosekurize territoire na biso oyo tobenga territorial na biso ya mboka na biso wana nde okomonaki mboka ekokoma na kimia sino te bino mo bozomona ba pertes humaine oyo eza kosalama a partir ya est kuna mais c'est trop population deso babomi kuna eleki na nombre ya population ya nini ya Rwanda. En tout cas, je suis désolé. Nga na tiki bino mo bola na passer makamba lobi po awa na Afro-Congo toyelaka bino kaka tolobaka bilili eleka na loba na ebele. Donc bokoya kolanda pase ndenga lobi nga na kotika bino kaka bandeko na nga obolandaka Afro-Congo bapapa bamama bandeko baleki obolandaka Afro-Congo bosabone massivement na chaîne na bino bolike ba video bolikaka likaka bokomantaka surtout bolikaka mpona moni boza pena kilo na kokomante bolikaka ata kolike kolike eza nango facile eleki kutu na kokoma eza nango kutu facile kutu na kokoma naloba soki ndenge wana eza nango kutu facile kutu koleka eza nango kutu facile kutu koleka na kokoma po kokoma ebana kozwa yo na tin ozomona lokola ba segonde nayo ba miniti nozolekaleka mais soki otye kaka olike kaka pamba ezaka symbole moko eza nofinika po osili nango bolikaka bavideo na biso bokomantaka esala mwa bien mpona chaîne ekende na liboso biso na Afro-Congo tolobaka kaka bilili eleka na maloba na ebele bola na ndeko na biso paster ndenge alobi parce que nanu paster aloba boye te bokosentir ye mpo makambo alobi soki pena gouvernement biso pena baza motema malamu mboka nde kobonga na miniti nga na tiki bino toleka Congolais va se mettre dans l'Est, on va se mettre dans le stade. Rwanda va se mettre dans le stade. Parti Mandouki va se mettre dans le français qui toque, va se mettre dans l'américain qui toque, va démocrate, va dire dans le Mandouki. Angleterre va dire dans le Mandouki. Bon, pète le colo. Nous avons pour ça pour récupérer ma belle. Bon, long, on va pas en tout bon remplacer, on va pas de l'autique. Allez, ok, dans le stade, un colo, mon master, la yoarat. Il y aura un colo, il y aura un Je suis un colo. Le missile n'a été en Yuan, le char, le drone, a pessi dans le sac. Vladimir Poutine sera sur le cas. Oula,
yonga bi pa ou yesika ba zougan. Binoa wa, yila kwa ta gana se, atomboli li kolo. Oh. Après ce qui va bêti bisokuna, oh Seigneur, dis un mot pour le Rwanda. Nzambe sa sunga, nzambe sa sala. Nzambe sa sala ni, a sala na. Déjà sou, a sunga. Bo tika ko kende ko bene la ye. Problème est a yete. Problème est a li, yona ha, ngayi. Lo sambo toko lembangote, toko salakango du jour, le jour du 1er au 30, lo sambo aussi a soki moke, te. Lo sambo ba longo la kangote. Mais lo sambo te mouten ko kende ko bene 23. Bo tja FRDC, bo pesa bango manduki. Si vous en avez pas de moyens, faisons appel à Poutine. Poutine, bo tja base russe out. Mettez la main beaucoup. Soki baboui côté que la biso manouki. Ba français baboui. Ba américain baboui. Union européenne et boui. Ba anglais ba lingi bisoté. Biso to koufa. Ba ngobazana bien. Alors, signons avec les communistes. Allons-y rendre visite aux communistes. Quand est-ce qu'on aura notre Fidel Castro? Quand est-ce qu'on aura notre Kwame Nkrumah? Quand est-ce qu'on aura notre Steven Biko? Quand est-ce qu'on aura notre Xi Jinping? Beaucoup de nous plaire ni chez nos colonies. Vous l'avez dit en bas salani. Nama bandeau, nama mabanga, monsieur, vous pouvez découvrir. Vous tirez un poule bolibanga, un poule. Allez, mbogue bébé raté. Congolais va se mettre dans l'Est. A qui s'emmène dans la stade? Rwanda n'a pas bête à bison et non s'emmène dans la stade. Parti Mandouki va se mettre dans le français qui toque. Va se mettre dans l'américain qui toque. Va démocrate va tindre le Mandouki. Angleterre va tindre le Mandouki. Bon bête à Colowan. Nous en avons pour récupérer ma belle Wana. Bon long, on a pas en tout bon remplacé par mon abanélotique. Allez, yoke dans le stade. Nkolo, mon master à Yorat. Il y a une colère à la bouti, il y a une colère à la bisang. Une colère à la bouti, moubali. Une colère à Zolinga, Bangoana, Baboun, disa à bouti, Bako Rarete. Tala bat une colère à Simbi. Une colère à Simbi, tu l'auras à King Jong, la Corée. Moi, on a sur la pantalon à Mounen. Yo, Kafier. Bat une colère à Simbi, Bangoana. Quand la Simi va te le rabat, dit qu'il est le président chinois. Son azole le kaba, missile n'a été en amyouan. Ba char, ba drone, a pesi ba mou le sako. Vladimir Poutine, son azole le kaba, oula, oula, yoga mi paul yasi kaba soukang. Binawa, il a kota kanase, a tomboli li kolon. Oh. Après ce qui va bêti bisokuna, oh Seigneur, dis un mot pour le Rwanda. Nzambe sa sunga, nzambe sa sala. Nzambe sa salani, a salana. Déjà sou, a sunga. Bo tika ko kende ko bene la ye. Problème est a yete. Problème est a li, yona ha, ngayi. Lo sambo toko lembangote, toko salakango du jour, le jour du 1er au 30, lo sambo aussi a soki moke, te. Lo sambo ba longo la kangote. Mais lo sambo te mouten ko kende ko bene la ye, 23. Bo tja FRDC, bo pesa bango manduki. Si vous en avez pas de moyens, faisons appel à Poutine. Poutine, bo tja base russe out. Mettez la main beaucoup. Soki baboui kote ke la biso manduki. Ba français baboui. Ba américain baboui. Union européenne et boui. Ba anglais ba lingi bisote. Biso to koufa. Ba ngobazana bien. Alors, signons avec les communistes. Allons-y rendre visite aux communistes. Quand est-ce qu'on aura notre Fidel Castro? Quand est-ce qu'on aura notre Kwame Nkrumah? Quand est-ce qu'on aura notre Steven Biko? Quand est-ce qu'on aura notre Xi Jinping?
bokoba nuclear nation timu koloni. Ulingi nzamba salani. Nama bandeko, naba mabanga mususu kutubato dekouvri, ocheka mpul bo libanga. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.